Tu as compris, pasteur? Oui, je comprends, pasteur. Parce que ça m'étonne que vous allez voir la rébellion en RDC, c'est les Rwandais. La rébellion dans n'importe où là, c'est les Rwandais. Ils sont même quelle population? Vous avez appris en avril dernier, lors des élections au Bénin, les militaires ou les hommes en tenue qui tiraient sur la foule, c'était les Rwandais. Moussa Laurent Désiré Kabila azalaki na raison ya komona plus loin lobi te fonga moko molimo na ngeke le kwasa ndo bilo bolinga batu musuba kende la bilo bambeka bino ba congolais boko telema te to kufa bloc. Merci les bilo batu bozuli baku ya kolanda biso na mokolo lelo na émission na biso ezui ezali bongo branche moko auto chana océan du Congo ezali esika au peuple to gangaka esika auto lobaka esika auto dénonçaka ma benyoso ezali kosala na République démocratique du Congo esika oyo penza to lobaka nyoso to koyi koloba po ete mongongo mabiso eyokana pe bakongo mani bazwa lisekwa na bango bande ko balandi ezui matondo ekomela bino bipai binso ezomi bino na bambela la bino penza nzombe ya lola abatela bino na koyamba mwana oyo pe bande ko mususu vraiment botuni biso bolobi ete boni pe oboma nzunga libala te nzunga libala ko yasko to ana na komba mama nanga lokola to ana komba yango no monike to ko tshela bilo babiloko oyo nzunga libala ko yande ko lobi yango pe ya libongo moko ya komba oyo soki déstabilisation na mabala wana lokota na lifalanse ba papa peto ba mama ba kuzope makasa kotala makamatali Congo te soki ba divorce boleki iyo na yoki yo kasi na kolukata na semaine moko na sela kabino nzungu ya libala matondo bakomela o mama na ngai vraiment émission wana ezali mingi ali pour la bilo babala ni to kolingane mamoura akota la likambo yango penza makasi wana mbele ya bandeko ekomi po ete bayeba ki ete tokozana etando ke bango bakoleka la melelo to ezui to panza na nteke bongo to misala ko panza matondo pe komela bilo banso bozali ko landa émission du début jusqu'à la fin pe na bilo banso oyo penza bozali ko like émission ko partager ko chaba suggestion ba j'aime pas commentaire na bino tika nzambe alola apambola bino bande ko balandi ezui ya mokolo mo lelo to ali na mingi ya koloba po ete photo nganga parce que mboka la biso lelo bato bonso bamoni yango ete une occupation moto moko ta koloba likambo ya Congo ezali nango kaka bongo te tango to bande koloba occupation ba misu ba kolela mikile ba paya ete sengeli boganga ko occupation mais bomoni ete bato bande koloba yango te yaki na moi CC bato ba ko boya misusu ba koloba ete ba mona Rwanda bazali te ba mona Rwanda ba ko coloniser biso te ya libiso moko to ko kosela bande ko la biso ba filika misusu makambo kasi lelo na molongo mombala na kobeta ntembe aloba ete biso makambo oto lobaki eza lokuta est-ce que Congo eza na occupation te motuna na ngai ngwana est-ce que ba Congo mani bo monite te biso to lila katela bo umbu mituna na ngai ngwana ezui ya mokolo mo lelo bande ko la ngai to ko nganga to ko loba parce que moi je m'informe je me cultive rien que pour vous informer tango na sala kawana na kota kala se ya mai na kitaka kokele ko luka bisiko bilo bato boko komate na ko so ba risque pona ya ko belela boye pamba te balobi omoni ndoki belela Congo ekozika ndeko langa j'aime dire tout ce que les gens disent tout bas et je dénonce les insanités c'est pour cela je suis au CA de la presse congolaise et balé boya mbindo pa inanga na kolinga yango te kasi to kota na générique e koleka la Congo Demo Clarisse nyamakambo ba Congo mani ba telemi pe ko tombuka tala lolenge bakongo mani bakomi koluka na lolenge nyonso po ete balakisa makambo mabe oyo ezokomela bango bakomi koleka na lolenge nyonso na kolia bakotalisa la moto ke leli oyo ezali eleli oyo tolingi yango te po tobenga na moto songolo ne tamboli na bango etenge juyo kale mama jawa salamu alaikum na bamizima na ngai bakotambola na balolenge tu bakobina ekomi kaka ya mbokela bakosala makambo nyonso ya mbokela pamba te basi balembi nyonso wana bazoluka nini lolenge nani apesa bango maboko po ete batumba zamba po ete basi baboki pitolo kasi bato mosusu bako comprendre langage ya bakongo mane te tokene kabu ya l'homme puissant et bongo tozonga na biso
Yo, Fati, Kamutumle. Yo, Adopino, Kaboe, Kamutumle. Yo, Fati, Kamutumle. Yo, Adopino. Bande ko balanzi wana na banzi bomoni. Etengwe jiyo kaleba kulaka losako ekinyo. Ba Kongo mani basi batondi. Ba Kongo mani basi babwaki pitolo. Basi babwaki essence, basi babwaki mazuti. Ba kozanga moto kopesa bango la limete po ete batelema. Pamba te ba kolela ete makoki ali te kasi pona kotelema batelemi. Pona kotalisa na mokili ete moto to lingi ete basi batalisi. Pona koloba ete to sito bengani ye. Pasa longwa la mitema la biso meto kozanga ne moyen ko pikola ye. Bulldozer azate. Mais un jour, le créateur a kosa la pambate, mosalo to kosa le kele pambate. Bande ko balandi. Pasi pe ma wana kotala makam na ko tshaba vidéo poani. Po congolais o mitala. Boyo kaza ndeko oyo. Tata oyo. Nini akoloba. Soki pe ko kozongisa ba congolais la nzela. Boyeba parce que ba ola biso adversaire na biso. Adversaire na biso ezali nani? Ennemi na biso ezali bongo Kagame, Kabila, Félix Tshilombo. Bali binemi na biso bali bato biso la bango sengeli to bundela bango etumba pote to so bonsomi bwa biso pamba te makamba boyo ona otela bilo siko ko sepelisa mutu moko te makambo mako salama na uti ko lakisa biso la bilili bato bakufi likola kozanga nzela toali na mabele toali na mabanga toali na sima toali na mai biloko banei oyo tongaka nzela biso toali nango kasi biso moko toali na banzela te toko tono na likamba tato bongo tokoloba makambo matali nzela botala ya solo soki bato bali ya solo ba congolais ya solo baza conscient pe bazali koyoka pasa mboka na bango soki bakoyoka kotika peuple a souffrir boy to pe biso moko esengeli tosala eloko mosusu mpona kobengana bato balingi biso te tolandana na tata oyo ebongo tozonga. Vous avez appris en avril dernier, lors des élections au Bénin, les militaires ou les hommes en tenue qui tiraient sur la foule, c'était les Rwandais que Patrice Talon avait recrutés. Ils sont même quelle population pour avoir des éléments qu'ils envoient un peu partout là? Hein? Ce sont les anges déchus. Hein? On t'a dit que seuls actuellement les réfugiés sont des humains. Ah, les réfugiés rwandais? Oui. C'est eux les humains? Tout le reste là, ce sont les réincarnés et les anges déchus. Si c'est ça. Donc ceux qui sont morts oui. Lors des massacres là, oui. Les esprits de Kagame sont entrés en eux. Oui. Ils sont revenus prendre les corps. Et c'est eux qui l'utilisent maintenant là pour envoyer tu partout es intelligent. Là. Je comprends. C'est pour cela qu'ils pourchassent ce faible reste. Oui, ce faible reste qui est en exil. Je comprends. Ah. Tu as compris, pasteur? Oui, je comprends, pasteur. Parce que ça m'étonne que vous allez voir la rébellion en RDC, c'est les Rwandais. La rébellion dans n'importe où là, c'est les Rwandais. Ils sont même quelle population? C'est là qu'on comprend maintenant là que sont les anges déchus et les réincarnés. Donc les simples qui sont morts pendant le génocide, les esprits du mal sont entrés encore en eux, ils sont revenus et c'est eux qu'on envoie pour faire ce travail. Je voudrais aussi préciser qu'actuellement, à l'heure où nous sommes maintenant, tous les Rwandais du monde ancien sont tellement troublés par un assassinat que Kagame a fait le samedi passé. Il a tué un chanteur star qui était reconnu de chanter. Beaucoup de Camerounais même reconnaissent, il s'appelle Kizito Mihigo. Peut-être que vous l'avez appris. Ce Kizito Mihigo, c'est un rescapé Tutsi, mais qui finalement était favorisé par Kagame. Il a fréquenté sur les frères de Kagame et il le préparait même pour épouser la fille de Kagame. Finalement, comme Rogariso a changé d'avis, il chantait les réconciliations entre Hutu et Tutsi, ça n'a pas marché avec Kagame. Kagame ne voulait pas comparer la réconciliation entre Hutu et Tutsi. Lui-même, il est quoi? Il est quoi? Il est Hutu ou bien Tutsi?
On dit que les Tutsis, mais finalement, même les Tutsis se posent la question si les dockers ethniques, on ne comprend pas. Finalement, certains Tutsis demandent même si on connaît les origines de Kagame, qu'on les raconte parce qu'on se retrouve, on ne sait pas si c'est quoi, si c'est un numéro ou bien si c'est quoi. C'est un ange déchu. C'est un ange déchu. Matondo na juika mais le number 1 yorsion de la presse congolaise alobi tenga moko pe fona kendaka na kota kapeli kamuna yo en tout cas ndeka boko mona nga lelo soki mama Jovi osepeli et ali bongo bokasi ya juika le number 1 yorsion de la presse maman jolie ambokle le konde fam pekato komona nga kaka boye vraiment merci juika le number 1 de yorsion de la presse congolaise juika le number 1 donc alobi akota kaka makambango ti na suka ti pe bomona kaka Dieu fera grâce mana na ngana États-Unis d'Amérique to le kanon mbangu koloba likambo ya nzela bande ko balandi ba Kongo mani bako souffrir nzela ezalité bana bazindi ne balé polikolo akoluka ka beko batu badusola bakei liwe ezali nkolo kasi ya modèle ko pesa passe kasi tout à la fachibe mon kwa tombolo kaboya l'homme puissant bande ko balandi manso oto koloba kaka latina ete bakongo mani to telema to lamuka congolais telema to bundela mboka congolais telema to bundela mboka yangai mokonzi na Angleterre congolais telema ngonga ebelemi po ete ngai na yo to bundela mboka po banguna basaka na mboka te équipe pour la télé États-Unis d'Amérique il y a solo mboka la biso Congo qui était mais mboka est occupé de kolanga ba côté le biso la mabele ba kanginga na ona boumbu toko pe matende kolanga toko bika te po mboka kei et le comment côté Kagame to la kisa tindi ba soldat to zolo ba yango lokola film ba to ba osana bango le côté pétition ozo le kalande kolanga likamba pétition bo signer yango tala pétition ba soldat ougandais toko kenango soko bonye comme libosa mesa na ndeko signer yango. Nous avons un sérieux problème ndenge bino bolobaka na le côté ali français problème otoko wela ki leadership ezui na lobana no bande kolanga pourquoi bomi wela naka et loko nini sala kabisa ba congolais to mi wela na oyo loba Martin Luther King alobi bolingo na yo na mutu ka tango bozo ke no lia bilamba ko lia biloko parce que zenga bilamba parce que bon comprendre kaka bolingo na yo na mutu tango bozo kele ko sala cop songolo mais bolingo ya solo to zakala ngona mitema te soki ba Kongo mani to linganaka mbeto se soutenaka soki ba Kongo mani to linganaka na lolenge océan beta kambela kala mbeto libéra mboka la biso mbekutu to ngato comme na 2022 te mais kaka na 2019 tolinga to libérer mboka la biso parce que na loba nyos mais tolinga kaka na sima nomination wana tolinga to sala makamu so spona banda loba kuta va élection mais ti élection salami to consommer yango nazolo ba makama vitel camera ti abimi to tiki pe na lobi makama deni ti ba che deni to tiki pe donc nazolo ba to avant et salama mais ezo salama tozo tika pe kaka ndé nazolo ba ke toko tika tozo tika tipe élection ko salama ba nommer mutu mususu toko tika pe donc Moussa Laurent Désiré Kabila azalaki na raison ya komona plus loin lobi te fonga moko molimo na ngeke le kwa sa donc bino bolinga batu musuba kende la bino bambeka bino ba congolais boko telema te to kufa en bloc bino bolinga mutu boko akufi to tika la kotanga komona ende Lumumba akufaki Moussa Laurent Désiré Kabila akufi batanga pose ya kufa pour la Congo ndenge rosia kufi ndenge totanga bakapangala ndenge tokotanga ndeko langa oyo uti ko kufa dernièrement awa atiki bana na ye mutu boko kende akotala te atiki bana mutu a rendre visite à Zali Souté moi ça comme kolela na ki senso awa to so boya ko tshela biso ba vidéo parce que to tsheba biso ba mona ko contre so dévoiler mais c'est faux moi j'aime dire tout mutu on soit responsabilité mutu za te ba on baza na prison ya makala bakanga bango ti lelo ba ke prison ba on pe bazaki na welo wana ba kenda ki na ye na mo seneto ba uto salawa ba garçon la ba transférer bango ba bimisa te
bazoya kolelaka maman seya nga sikoyo lokola za maman seya na kokoka te c'est pour cela nazozala ba problème na bato parce que nazolo ba vérité o bino bozobomba to sacrifier bana bato te bana to ba sacrifier biso na bato ba prima cour ya biso moko pe le sous to biso sacrifie non to ko sa sorceler biso na biso te to bongisa to préparer dans le lengani ya libération à Congo. Libération congolais ya Congo est simple. Pour te libérer Congo c'est le Kobelete. Pour que Gama ki manamboka la biso senga biso le côté. Toza na nyoso na Congo. Toza na nyoso biloko tout o batu baluka biso za la Congo. Toza na Congo. Ba point stratégique la Congo ezali. Oh soki to simbi yango batu ba okima. Mais tozo koka ko s'organiser te. Pour une guerre à leadership. So Freddy Moulongo alobi na bengisa Freddy Moulongo langa alobi na bengisa batu ba ya bakuta nanga poto sola likama pétition yalinga bima danser yalinga bima nani toke pas na ye po ya yebana soki li passe nanga ino ya CNT la ivalobi to sangala na loba na ye po soki honorable nanga Jean de Willa bi abenga bino bo sangala boko boya balianga ndo soki pe Edgar nanga bokonzi alobi abenga awa confiance ezate pande kolanga moko atunaki maman seya mbongo ngo siko to kotinde pa nani poso ko tindi mbongo le komi ya mutu mende kolanga na loba iti botinde pa langa na loba botinde pa langa na se porter garant na botinde pa langa e koma ya mutu te batu bakozwa yango bakosala musala mais a poser nga sous question to kotinde pa ya nani na bisa kotinde pa langa e koma mbongo langa te soko tindi mbongo no binga na tindi $100 nanga pona boy nga na ndola kisango na komi yango pe quelque part oya tindi ya ye on a tindi pour la libération ok na kokoma yango chiffre on a zo luka soki koki bo mona parce qu'il faut to changer méthode to ko vivre bo ete bande konanga soki ba Uganda baza ko se mobiliser pour baya na mabele la biso ya Congo ba boto langa no ba indisposer ngana toi tu trouves ça normal na lo batande bilo bata français bolo ba raponga na yebi yango tenga ngane mangala biso bakanza soki mona Rwanda mi kokisi mi kangi asala projet wana depuis alobi projet langa na 2020 la ko réaliser yango atongi Kigali congolais projet ni osali se réaliser na utena ko yebisa bino na lobi likola téléphone portable nga la simbio nazo tangela makomi nazo préparer émission nga na téléphone portable nazo kende ko zoezu la téléphone portable pona le kaliboso la bino boy eza makila nga na yo ba bomi biso mi balé pour passer la téléphone on va écouter que la gamme cher équipé pour la thé $200 au bénéfice 200 cash nzamba pas mola yo abi au CF aussi ma téléphone mais téléphone on va écouter que la gamme 200 makila la gamme moko makila nanga ba bominga ba ibi minéré danga ba osela ngonga mona ibo sala ngote pe ba tekeli ngango sous cher na keso bango $200 c'est pour 200 ouais il faut aux États-Unis. Tu es équipé pour la terre, ça a équipé. Tozo souffrir pour na mboka ndeko nanga. Boyo kabiso mawa. Toti kanal ba dior na biso à part. To longwa nanu na makambo ezangi tina botala Félix eloko asali biso bandeko nanga. To bundi na Félix. To zalaki na Félix ensemble donc ayudasi. Azotambola biso azoteka biso ayi. Lelo oyo bino so monde entier bomoni de quoi Félix aza capable ya kosala mboka oyo siko pona ni bino bozolanda ba trace à Félix on est tous à la ini on est tous à la bomoko bandeko ngai omoni ngalo kwa linga polémique te na ozoka ba problème na bandeko la biso mususu pona on linga Congo poso na banana ngako linga Congo te melo la cause la diversité te la bandeko nanga mususu ozomona mais tout senga na bino bandeko la biso to sangana surtout bandeko la biso bosa la poto ezu vraiment li kamana moto te na likunya na moto te na problème na moto te bobongisa nanu bobongisa bandeko la biso bosa la poto biso toza tozo nyokwama bino bolobaka bosala ba vidéo kuna la poto bovandi na malili na climatiseur biso tosala totoka
Il faut maman dolo atindela nga ba papier. Et c'est bien bon kaisi nga na ko sanga tambongo so ba papier maman dolo atindela nga fa la déranger moi ça va la Suisse. Asombela nga ba papier atindela nga. Aosala ngo pour la Congo, ande ko langa te. Aosala ngo pour amour à Congo. Bande ko langa boyo kabiso mawa. Mana nanga États-Unis d'Amérique ina kunjana nanga bazonyo kwa ma. Malongola moi $50 na yebande ko langa na boende ba souffrir ba na mbongo te mais soka teka ko tisa ta moi $50 na tini maman c'est ya ozala ngota na mpesa. Vous me croyez que osala ngo ponga ça spécial tende ko langa ezali ka mabele. Ezali ka makila zotala mboka ndenge zo ke le poigni biso moto lingani te. Pona ni to lingani te. Bato boche mutu na Europe boza quand même belo ba ebibilo boza ka mwandambo bobe. Ce bo sangani. Bo mimelima ya pio. Bo longola biso ba conflit inutile. Bo longola biso so bokuta ngi na bar ya misunité. Bilo kasi biso za posa bibalite. Bilo ba bo kasi biso za basi mabeke to bima bombala ko lula ngate. Mais je n'ai pas ce temps-là de kodangai. Nzoto eza yanga me ba sentiment na bloquer yango. Na mi katangenga wana na lobi te pona mboka parce que place muso na okene banzoto na biso za sacré. Oko banda kolala kala mobali muso elo malédiction. Aye ko détruire yo. Mais bino pe boko kanga mutema te bande kolangai. Congo. Tande to kabona. Aujourd'hui pe senga pas sita na sona ndeko langa mona tanga komona ezate. Na obi mon dirait fitol ya Odombo. Non, je n'ai pas de problème avec Odombo. Odombo li comme l'onde kombo les autres tamé na lolengi ya mabe. Ce que ça pour la bonne côté change-toi mon frère. N'a problème no tenga na keda l'ambassade. Pour la makamuna yo, na vérifier parce que la banda ko lingo sa congolais ngali kamba congolais. A tous à la kawa puis c'est comme nga na matoi. A tese sine ki na nga na ozongisa. Pour la linga ba sa kala congolais. Mais problème na biso zani. Lo lenge bino pe bo menele combat ngo. Ceux qui babé ma sombo, ceux qui banane ngo boko l'acceptation de l'occupation ba français, on n'a pas besoin de ça. Je ne pense même pas que ça la famille ba kodo maso. Mais tant que bino bo kende ba makambo bo sala bo détruire biso. Yo le bon sa muta est zo pour la babé ma sombo, est la minute to lo baboye. La police rwandaise Kotikuna et que côté les mapeli minéraux bande kolanga Goma tout en parmi les pays parmi les provinces ils ont produit biloko richesse ni ezakuna basoda Uganda bakikuna na Sud Kivu bango na bavandi siko Kagame azo la biso Sud Kivu siko bakobunda na Museveni babundi encore na mabele na biso bato bina bozo kele kokufela ba ose eloko te quel réunion bolingi bo sala. Laissons tomber biloko nyonso ezakati na mutu na bino oyo ko produit Congo le loko te to bundela Congo. Nous avons un sérieux problème, nous sommes occupés. Notre pays est parti. Bazo démorcelé yango ndenge be bato bolingaka français. Biso to yebi yango te parce que français mila pepe na conférence nationale et bouture na loko te babe masombo. Laisse des théâtres là, ya ko réunir ba musiciens au de faire ceci, on n'a pas besoin de ça. On ko réunir ba musiciens l'époque bozaki liboso pour les borenisa ki bango te. Maintenant le pays est parti, boko réunir ba na ba mission là ce sont pas les Congolais. Ba mission là bazo mona te makambo zo sala mela biso. Leur intérêt, c'est leur argent. Mais maintenant, nous qui souffrons pour la nation congolaise, vous voulez nous mettre où? On a diplomatie, to sala makambo ya mutuya to sangisa mayele pe makanisi na biso na ko sauver Congo to lukandenge ni to koma na est de notre pays to lukandenge ni to koza na nord mboka la biso na ouest na sud to lukandenge ni ba Congo mani ba protéger yango les guerriers sont là mais il nous manque les moyens au bilo bozo be bisango la ba fertilité ba réunion ça va payer $4,000 on les yango pour saboter nation na yo et ko sala yo lokoni vous êtes pas les Congolais. Boza ba collabo les Rwandais oyo bo kota na mboka na biso pour la détruire biso ce n'est pas gentil. Eza mala muté bande kolanga eza mabe biloko bande kola biso poto bozo sala eza mabe on est ensemble. Pourquoi Félix a divisé biso pour la bambongo ba shekula à côté de mboka na biso il a tout pillé. Et puis bino bozo yeba kazo piller bozo yeba ke na grâce na yende siko yango yo makambo zo salama ba assassinat ba tuerie bino bozo yeba mbongo la bango et puis bozo yeba bino pe poka ezala ngo poto bo sala ba base na bino bozo yeba bino mais biso bande ko biso to ganga kabo ça pour la souffrance eza po etinda pe nzambe moyebo yango ezate
mais soki ezali mpo na nga moko me na boyi nga mpe na ye na poto kula tokutala biloko moninga oseya tofandi sikola mboka malili yango totala mosani bosalaka soki eza mpe basosiale yango mosusu te aidons-nous tolinga na biso tose focaliser na likambo ya nation tobima nano na bafitilité na biso tobima nano na bahaine tribale tobima nano na makambo soki mwasi na nga soki mobali na nga to tokutalaki parce que vous avez toujours des raisons machin tobundela Congo tolongwa na mafingu tolongwa na humiliation entre nous bazoseka biso na barwandais bakotiseli biso système ya division bayeli biso système ya nzala mpo bapesaka bino bamiso bambongo bobimaka bagrand prêtre bosakanaka ce n'est pas le moment Dieu là il vous voit aza juste la sentence na ça reproche na jugement na ye oh tozo trahir Congo lelo eza le kozo trahir mama na yo aza na koma bazo senga yo mbongo yo na misolozo lia olobi na kosunga mama te Congo c'est notre mère mama aza na kati ya koma azosenga makasi force énergie misolo bana nyonso toya totya bisiko batie ye mama to réanime ye notre pays est parti bandeko na ngai bakongolais mitema na bino bozotya wapi na nation mboka ekei bandeko banani basi bakonza bango boye banani bakanga esprit na bango boye banani oyo bazokokobunda te mikolo nyonso kaka bakongolais bango baswanyi wa bozolukaki leadership bozolukela yango nani leader makasa ya kobima lokola Kimbangu leader makasa ya kobima lokola nani Muzelo Désiré Kabila leader makasa ya kobima lokola Mobutu leader makasa bima lokola Papa Langa Lumumba na Bokito bao banzima pona mboka na bango babito ko se sacrifie nous voulons l'indépendance dans l'immédiat tolobi boma fais ce que tu veux faire mais je veux que ma nation soit libre ba congolais boza wapi mitema ya ndoki bwemboke ezokende bino moko bomonye lubela wane lekani boki tata ozolo ba makamba Kagame bozo mona makambo ezolekana pe bino bozo tika bandeko na bino tolanda vidéo ya mbela ya résistant balobi ba changer quand même ndenge bundeli na bango après tout suka la biso pona baki na nation nga na kolela lisute nga komona nga Nova Makatuka nazali moko ya ba coordinateur ya Masina quartier 3 ya base Masina quartier 3 nazali pe cordon ya résistance na tout changu na compte ya des risques ba riskaka pona la muka o ba riskaka pona Congo ezali ngai Nova Makatuka malgré tout nayeka lelo mais nalinga koleka mingi na ba chaîne te po biso tozali ba résistant des risques tozali na force na biso tosali tobandaki mwa malamu mais esala mwa kokita mais na minute oyo tosali force ya résistance ya des risques oyo bato oyo batie mitupo na mboka ezwa en plein ne yango na pusani pembeni ya ba ndeko na biso bazali kolanda ngai po balanda biso batia biso maboko pona ba soutenir biso pona eloko na biso wana pona force wana ezala pena en plein na kati ya Congo poto bunda pona mboka poto zali na posa ya libération ya peuple congolais zali na posa mboka évoluer yango wana na pusanaki pembeni na bino ba molobeli na biso ba journaliste yango na pusanaki pembeni na bino po na ye ba ndenge nini ya koloba pe bandeko bazali libanda ba mona ngai ba soutenir biso na point wana ya ko bunda komba na biso na lamuka biso pena to a déterminé na yebi ke tango bwanda ko yoka changu na asir po banda ko yoka pe kombo ya Nova biso nde bato banda ko ningisa changu pe komba ya lamuka so tali bien ezande changu nde muto apesaka ngo en plein yango wana lelo boye to monaki mwa komba esala mwa kokita mais na minute oyo to sali sélection na kati nanu ya changu na ebite ba district mususu soki ba kozwa wana eza après mais na biso na changu nde to moneli komba nde ezokendele surtout na ndenge ndeko Chilombo azo piquer kaka mutu na ye wana malonda to manifester to mona kaka mystique donc il soit ba biloko biso to préparer so to pesango ba konzi et comme lokola ndeti bango batu ba manipuler biso yango to senga soutien na bino bato libanda po to sala kangwa police na ndenge na biso to yeba ndenge nini ya kobunda po soko bo bikete makambu yango yo biso to sala action donc action ya liboso na ezala ngai moko
superviseur na bango nde na kozalaka na moto gashi mpe ndenge nazalaka mpe na komba ya Martin Fayulu nayebi te soki botalaka babilili na ndenge tokendaka bakomba soki botalaka bilili Nova Makatuka nde azalaka wana liboso ata botuni bawelo ndenge tobundaka na bango ata botuni bapavi kinata donc Nova na kati ya komba pena ali mais toza déterminé tolingi bakontilelo boye basutuka na ndenge nini ke ndenge nini bana wana bapelisi moto na kwe mo boye tolingi ntango toyoka mabe biso tosala to réagir na ndenge na biso tokobunda mpo na mboka toza posa tobunda pena mpo na mboka pena makasi yango na opesa mbote na bapere na ngai oyo basoutenaka biso bapere na ngai oyo basoutenir biso Papa Libert na pesi yo mbote malgré to bandaki koluka ngai ozwaki ngai te na nzela ya fou mais tosololaki su bien te mpo telefone nga telefone ya te mais nazwi telefone kaka ya ndenge na biso ya moke soki obenga ngai ya direct tosolola na WhatsApp nde na minute oyo na telefone oyo ya WhatsApp te tozali na papa na biso Raimondo nazali na papa na biso Levi nazali na papa na biso na Mbata naza lisusu na mama na biso Makiese na papa police surtout yo nde obandaki kotungisanga mingi mpona makambo ya komba napesi yo mbote ebele soutien na bino ezalaka nde bosoutenir ngai ntango nazikaki bosoutenir nga mpe lisusu nayambaki mpena bapele na bino mpe bakoli na bino nayambaki yango mpena ya boboto nazali na posa sikoyo bosoutenir biso na ndenge ya komba mpo wana ezalaki accident komba ya libération mpo toza na posa pena libération Congo biso bacongolais bapeuple tozwa mpe ampleur na mboka oyo. Tout ça, c'est une stratégie pour la libération de la République démocratique du Congo. S'il vous plaît, n'a la problème à mon touté. Mais je veux que le Congo soit réellement libre. Ce qu'on a dit pour le Congo, c'est que kata sani nao. Mais ce qui tokuta na auto ya mobali na auto ya mwasi na auto ya mbongo mo quelconque orozanga océanté. Mais pour ma nation, ndengezo beba bolikola Félix. Ah, nzamba mpungutu lendo. Kaka ye mutayebi motema nanga. A Congo mongali kaka ye mutayebi. Bamboso wana basamba lukombe ala ba Félix wala ba Denise wala ba nana Karen nga. Ah, Dieu est tout puissant. Mais les Congolais, ma béo bozo sala biso lelo, les Congolais collabo. Bino batu bozo konta ba Rwandais, bino batu bozo ya esprit ya division, bino batu bozo lia ba mbongo ba babe masombo soki ba nani wana. Bino un jour, ma belle koganga. Ceux qui vont faire la misala la bino pour la déstabilisation, biso to souffrir. To la la kate to kufisa ka bana biso basala illettré. Banda ko biso balia ka malamu te voir en Europe bo sala ba buzobo bo. Tala. Ah, que Dieu nous bénisse. Merci na Kabouya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Judeka adorateur. Messap électrique. Merci na Papi J, directeur recherche stratégique. Merci na Sango Mokonzi, pareil biso bangai. Merci encore une fois na JKM. Merci na bande kolanga nyoso ingeta la bana voleuse.